Medite hein, nabandaki ko medite nasali mateyi mibale yango wana esali nga confusion. Exode 12 Exode 12 tokoki mpe kobanda na verset 12 ti na 14 ndenge toyebi ke toza toujours na lisolo ya Paki. Lisolo ya Paki ekosila ti ntango Tokosilisa makambo nyonso na mwa oyo ya avril. Na verset 12, mais ngai vraiment natelemili na verset 14. Verset 14 esika vraiment ezali mateyi na biso oyo ezali kotalisa biso ke tozala reconnaissant. Paki oyo ezali kotalisa biso reconnaissance bien aime. Paki oyo ezali kolakisa biso adoration. Paki oyo ezali kolakisa biso action de grace. Paki oyo ezali kolakisa biso ke ndenge nini tokoki kokota na mosala ya Nzambe. Bien aime, na yango temi na biso lelo ezali Paki ezali feti ya makila oyo esopanaki. Amen. Paki ezali kufa mpe lisekwa ya Mwana na Nzambe. Paki elakisi Yesu Masiya azali Mwana na Nzambe oyo akufaki mpe asekwaki. Tozali komona lelo ba mindele bazali ko celebrer paki oyo na ndenge ya feti, bakomisa yango lokola mokolo ya famille, bakomisa yango lokola mokolo ya chocolat. Mais yo na ngai toyebi ke yenga ya mandalala ezali yenga ya kopesa Nzambe merci mpo na misala nyonso ya ekuluzu ye asalaki. Na yango bandimi lelo ezali feti na biso, feti na biso oyo tokoki kozala na assurance tant que ba chretien. Ezali feti na biso ya kozala connecte na Nzambe tant que ba chretien. Ezali feti na biso ya kotalisa biso ke mwana na Nzambe asalaki likambo moko te, asalaki lisumu te, atambolaki na bato na masumu, Aliaki na bato na masumu, me babengaki ye mutu na masumu te bien aime. Na yango esengeli yo na ngai na nzela na feti oyo tozala reconnaissant na nzela louange pe adoration. Tozali kolala tozali kolamuka na verset na chapitre na Exode 12 na verset 14 Bible ezali koloba makila oyo apakolisaki bana Israele na baporte, yango nde ezali elembo ya kokangolama. Yango nde ezalaki elembo ke mokolo oyo esengeli kokanisaka yango kobanda na biso moko kino na bana na biso, generation en generation, esengeli to celebre Paki mpo ete Paki ekosila te na lolenge liloba na Nzambe ekoleka te, Paki mpe ekoleka ata mokolo moko te. Aleluya ba mama. Amen. Paki ezali kolakisa biso ntina ya makila ya mwana na mpate. Mwana na likinda oyo ayaki mpo na kosove yo na ngai. Mwana ya likinda oyo ayaki abotamaki na ndako ya bibwele. Mwana ya likinda oyo alataki kushi te. Mwana ya likinda oyo alalaki na berson te. Mwana ya likinda oyo abotamaki memi pa na hopitali yo na ngai tobotama. Mwana ya likinda oyo abuakamaka, oyo azalaki rejete bien aime, oyo babuakilaki soyi mpo ete yo na ngai tobika. Amen. Amen. Paki yango nde esukola biso na mabe bien aime, mpo ete soki paki ezalaki te, yo na ngai tolingaki tolongwa na mabe te, yo na ngai tolingaki tolonga te. Soki paki ezalaki te, lisekwa mpe elingaki ezala te. Soki paki ezalaki te, Yesu mpe alingaki akufa te. Soki paki ezalaki te, alingaki amema mpe ekuluzu te bien aime, mpo ete anva amema ekuluzu, abandaki koloba deja na bayekoli ndenge nini akokufa. akokufa mpe ndenge nini akosekwa. Makila ya mwana na Nzambe mpe lipa oyo bakabolaki, bakabolaki yango na mokolo ya Pake. Ayebisaki bango, lipa mpe nzoto na nga bokolia yango, yango nde kozala elembo mpo na bokanisaka ngai. Likambo oyo ekolongwa na kati ya makanisi na bino te, butu mpe na moi, ntango bokobota bana ya babana na bino, bino nyonso bokozala reconnaissant mpo na kocelebre mokolo oyo ekozala ke mokolo ya ekuluzu. Aleluya! Amen. Bien-aime, elongola biso na moyibi, elongola biso na kindumba, elongola biso na banzela songolo mpakala. Ntango mosusu ozalaka mpo olia mpo na oyiba, mpo na olata mpo oyiba, obandaki kokangola maputa ya bato na kati na singa. Me mokolo moko oyokaka likambo ya Paki, mokolo moko ndimelaka Nzambe, otikaka nyonso mpo ete Yesu aza souverain, mpo ete Mwana na Nzambe ayaki kosopa makila na ntalo mpo ete yo obika. Aleluya bamama. Amen. Na yango Paki ezali celebration ya biso ba chretien na religion oyo ya biso tanke ba chretien. Paki eza na ba religion nyonso te, ebengami na religion chrétienne, esika bazali koadore, esika bazali koluwe, esika bazali kokanisa mokolo mwana na Nzambe amemaki ekuluzu, mokolo mwana na Nzambe kaka ekuluzu wana ye amataki, amemaki bien-aime, eza ekuluzu ye amataki, eza ekuluzu ye akitaki, eza ekuluzu mpe ememaki ye kino na kunda, lolenge abandaki koyebisa bayekoli na ye ke nakokufa mpe na mikolo misatu nakosekwa. Na yango mwana na Nzambe babengi ye lisekwa. Aleluya! Bien-aime, tozali kolonga mpo ete tokangolami mpo na lisekwa, tokangolama mpo na ekuluzu, tokangolama mpo na makila na mwana na mpate. Alobi ke na mapipi na ye biso tokangolama, na minioko na ye ezalaki mpo ete biso tozwa bomoi. Mwana oyo atindamaki na mokili abengami mwana ya likinda. Aleluya! Na Jean 3:16 atindaki mwana na ye bele moko ke oyo akondimela ye, bien-aime, aleluya, akufa te kasi azwa bomoi ya seko na seko. Me mwana na Nzambe ntango ayaki, biso tolingaki ye te, biso tobomaki ye, tokomisaki ye na ekuluzu. Bien-aime, mwana ya meme azangaki moto akolobela ye, azangaki moto akobundela ye. Ye wana toye koadore na tongo na lelo. Aleluya! Akangola yo na ngai na masumu, alongola biso na pasi. Oyo azangaka mabota mpe azwa mabota, oyo azangaka bana azwa bana, oyo azangaka libala azwa libala, oyo azangaka mokanda azwa mokanda, oyo bomoi na ye ezalaka na pasi abonga. Mpo na nini? Mpo na ntina ya ekuluzu. Me lelo ekuluzu tokati yango. Me lelo ekuluzu ezali na ntina te mpo na bomoi na biso, mpo ete esi tobonga na biso, mpo ete tozali na bandako biso tolalaka ya kitoko, mpo ete toza na misala na biso. Lelo Bibilia tokomisi yango lokola papier ya kokende nango toilette, mpe tokomi kopasola yango. Bien-aime, esengeli tozala reconnaissant. Alleluia. Amen. Na yango tanke makila na Yesu ekangola biso mokolo na mokolo, yo lamukaka, kangaka pe porte ya ekuke na yo. Ndenge Matie abandi koloba na biso, Matie 6 na verset 6, ke kota yo na bana na yo na kati ya ndako, kanga ekuke na yo bien-aime, banda koluwe Nzambe, banda koadore mokolo na mokolo, fukamela Nzambe aza na bomoi. Mokolo na mokolo yembela Nzambe, mokolo na mokolo sanjola Nzambe, po ete roi David azali koloba, ekozala malamu nazala mokolo moko na ndako na Nzambe ke nazala mikolo ebele na ndako na Nzambe. Psaume 24, Salmos, Salmos 84, versículo 11. Ekozala malamu nazala mokolo moko na ndako ya tata. Na esika na s'embrouiller nazala libanda ya Yesu mikolo ebele nayeba kotambola na masumu. Bien aime, makila na Yesu ezali ko reclamer biso kino na mokolo na lelo. Makila na Yesu ezali kobenga biso. Makila na Yesu ezali kobelela biso. Makila na Yesu ezali kotinda biso totelema. Paki ezalaki feti ya, ma, ya Bayuda bien-aime mpo na mpasi oyo libota na Israel oyo esalaki na Egypte. Makomi ezali koloba 430 ans. Aleluya! 430 oyo bango basalaki na bowumbu na Ezipte, esengelaki mwana na Nzambe aya, aya kolongola bana na Ezipte na pasi, aya kokangola masumu na biso. Mwana na Nzambe amonaki ke mokili ezalaki ya kokufa, mokili ezalaki ya kobeba, bien-aime, bisika nyonso pasi ezalaki. Yango wana Nzambe atindaki mwana na ye ya likinda, haleluya, mpo na ya kokufela biso na ekuluzu. Ezalaki fasili te na Bezarielite. Lelo nazali komona Bezarielite ntango babimi na bango na Ezipte, babandi koderange lisusu Moize. Ntango bakomi na desert, babosani mpasi oyo bazalaki na bango nango na Ezipte. Bien-aime, Ndenge mama Ana alobaki mokolo wana, libota Israel ewuti na Abraham, Abraham aboti Isaac, Isaac aboti Jacob. Tribu ya Israel ezali nde bango oyo babengami ba Ezarielite. Lipamboli wana nyonso ewuti na nani? Na Abraham. Me biso bato tozwaki lipamboli wana ya kobimisa biso na Egypte, bien aime, reconnaissance eza te. Mokolo na mokolo tozali kopasola Bible. Ntango tomoni bana na biso baza na kimia, ozwi Bible opasuli, obandi komitinda yo moko, obandi komikomande yo moko, oza na posa volonte ya Nzambe te, me moto aza na posa mitambusa, moto aza na posa misalela oyo motema na ye elingi. Alleluia. Amen. Feti ya Bayuda bien aime ezali feti na yo. Bana Israele ezali yo nde na ngai. Yo nde na ngai bato tomonaki mpasi na bowumbu. Makomi ezali koloba bowumbu ekozala lisusu te mpo ete mwana na Nzambe ayaki kokangola biso. Me azali kotalisa biso mpasi ya ekuluzu. Paki etalisi biso mpasi ya ekuluzu oyo Yesu amonaki. Tozali komona na ba image ntango Yesu abandaki komema ekuluzu, azalaki kokweya mpe kotelema, azalaki kokweya mpe kotelema. Bien-aime, esengeli yo na ngai tomema mpe ekuluzu wana, tokweya na yango, totelema na yango, me mokolo moko te tokata ekuluzu wana. Bien-aime, mokolo tokokata ekuluzu yo na ngai, ntango tokokoma na mai ya motania, tokokoleka te. Bien-aime, Farao akokuta biso totelema. Aleluya. Avant ekuluzu ezala mwana na Nzambe abandaki kolaka deja ba disciple. Mwana na Nzambe avant akundama abandaki kolobela Paki. Mwana na Nzambe ntango azali ko se preparer aliaki lipa na bayekoli, bamelaki makila na ye na bayekoli, ayebisaki bango ke oyo yango nde kozala ndakisa na bino mpo na kokanisaka ngai butu mpe na moi, mpo na kokanisaka makila mpe lipa oyo bozali kolia ntango nyonso. Yango wana makomi ezali koloba generation en generation, elakisi ke tokoma makambo oyo likolo ya libanga, bien-aime, mpo ete bana ya babana na biso ntango bazali koya bakuta liloba ya Nzambe na kati ya mabota. Aleluya bamama. Mwana na Nzambe ndenge abandaki kolaka, haleluya, ndenge abandaki kolaka bayekoli, akufaki mpe akundamaki, me ndenge abandaki koloba na mikolo misatu asekwaki. Aleluya. Asekwaki mpo ete mabele esanzaki ye, mabele ezwaki esika te. 1 Corinthiens 15, 4. Mabele ekokaki kosiporte mwana na Nzambe te. Paki eza mokolo ya louange mpe adoration, bien-aime. Mokolo ya louange na adoration ezali mokolo tokoki kotombola kiti na bokonzi na Nzambe. Baisraelite nyonso esengeli tosangana, tozala na lisanga ya bana na Nzambe mpo na louange. louange mpe adoration. Ntango Baisraelite bakangamaki na ndako bien-aime, Yesu alobaki na bango, Haleluya! Makila oyo bokotia na baporte ya bandako na bino, yango nde ekozala elembo na bino, mpo ete ngai na butu na lelo nakoleka mpo naya kosala, aleluya, Baegyptien mabe, mpo ete ngai nakotambola na Egypte mobimba. Bokanga porte ya ndako na bino, bandako nyonso bokotia makila, ngai nakoniata te, ngai nakosimba baporte ya bandako na bino te. Bien-aime, ntango nyonso yo olalaka, ntango nyonso yo olamukaka, ntango nyonso yo obimaka, banda kosopa makila na ntalo na kati ya ndako na yo, banda kosukola ndako na yo na molimo na Nzambe, sukola ndako na yo na makila na elonga, sukola ndako na yo na puissance ya resurrection. Na yango mwanze na Nzambe ntango akoya koleka, moyen touche baporte ya ndako na yo ezali te. Me lelo ebele bazali na distraction. Ntango makomi ezali koloba na biso tomilengela, moto alingi komilengela te. Moto aza na ye na sapi, moto aza na ye na milangwa, moto azali kosala biloko songolo mpakala. Me awa Bible ezali koloba na ntango mwana na Nzambe alobaki, mwanza na Nzambe ntango alekaki, ba Moïse, ba mbuta mutu nyonso bazalaki na kati ya ndako bien-aime, bazalaki na kati ya louange, bazalaki na kati ya adoration, nyonso elekaki libanda, batikalaki koyeba eloko te, mpo ete bazalaki na kati ya adoration, mpo ete bazalaki na kati ya louange. Peut-etre ntango Nzambe alekaki, ntango baporte na bango efungwamaki, nde bamonaki baegyptien ndenge nini bakufaki. Aleluya! Amen. Kanga ndako na yo mama, yo oyo fungola ekuke na yo, kanga ekuke na yo. Kanga ekuke na yo mikolo nyonso, porte ya ndako na yo ezalaka pwelele. Yesu azali na esika avanda te kati na bomoi na yo, mpo ete ekuke ya ndako na yo ezalaka pwelele. Makomi ezali koloba na moto oyo azangi moto mpe malili, Nkolo akozala na ye lisanga te. Apocalypse 3, alleluia, na verset 15, 20, eh, na verset 15, 16. Alobi ke akosanza moto ya modele oyo bien-aime. Amen. Yawe atambolaki na Ezipte mobimba. Paki ezali feti ya makila mpe lipa. Ezali paki ya kopesa action de grace. Bien-aime, soki olamuki olobi na pamboli yo Yesu. Ola, olingi olala na pamboli yo Yesu. Oza libanda na pamboli yo Yesu. Omoni bana na pamboli yo Yesu. Ole na pamboli yo Yesu. Mpo ete na tongo na lelo yo na nga tozali maladi, toza na bandako, me ebele bazali na bambeto hopital, banda akota koma 2 ans, banda akota koma 3 ans, banda akota koma 1 mois, aninganaka te, ayebaka kutu eloko ya kosala te. Bien aime, na yango yo na ngai esengeli topesaka action de grace mikolo na mikolo. Paki ezali mpo na kokumbisa Nzambe. Paki ezali mpo na konetola Nzambe. Mutu moko te abima libanda, memi na mabota na biso mama. Soki sokangi porte na yo na makila na ntalo, nyonso ekoyela yo bien aime. Pambola Nzambe. Aleluya. Lobi epai nakendaka na tongo, babandi kotuna biso paki ezali mpo na nini. Mutu na mutu alobi ngai nakoyamba bandeko, ngai eza anniversaire na ngai, ngai nakokota zamba, ngai nakosala boye. Bien aime, ntango ekomaki na tour na ngai, nalobaki Pâques mpo na biso ezali mokolo, aleluya, oyo Yesu amataki ekuluzu, oyo Yesu akitaki ekuluzu, oyo Yesu akendaki na kunda. Bien aime, mpo na ngai eza mokolo ya louange, mpo na ngai eza mokolo ya adoration, mpo na ngai ezali mokolo monene. Na yango, bien aime, nasuki awa, napesi maloba epai ya mosali Ana. Haleluya! Mosali Ana kopesa maloba epai ya mama Clement. Gloire. Ya, merci mama mpona kopesa ngai nzela. Nzambe apambola yo, apambola mpe biso nyonso. Nayebi ke banda lundi tobandaki kolanda sikoyo mateya na biso ya Pâques, po dimanche ezalaki yenga ya mandalala. Haleluya. Toyebi ke na Exode 24, na Exode 12 wana 24, Nzambe ayebisaki descendant nyonso ya Abraham ke Bakobanda kosalaka kaka feti ya Paki mbula na mbula, mpo ezali mobeko oyo ye moko Nzambe apesaki bango. Kasi Nzambe atalaki nini? Nzambe akanisaki makambo ebele kati na ye. Alobi, Bon, banda nga nazali na, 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 na mokili oyo, baza komona kaka pasi na pasi na pasi na pasi. Nzambe azalaki koloba lisusu eloko moko te. Donc Nzambe avandaki kaka na silence, azotala bapasi nyonso ezoleka na bana na ye. Bongo amonaki te nakosala ndenge nini mpo bato na ngai babikisama mpasi oyo bazomona eleki ndelo. Kasi ayaki kosalela bi bon Adam na Eva bazalaka na bango na kimia, mokili mpe ezalaka na yango na kimia. Mais lisumu ebandelaki na lola. Lisumu ebandelaki na lola, kuna Satana akomaki kolakisa lolendo, akomaki kosala desordre na makambo ya ndenge na ndenge, yango babwakaki ye awa na se, akei kokosa Eva. Mais Nzambe alobi mpona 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 moto oyo akobikisa mokili na ngai, moto wana fo ezala kaka wuta na likolo, oyo ayebi basekele nyonso ya lisumu oyo tobwakelaki Alleluia. Satana na mabele. Yango wana atindaki Mwana na ye moko Yesu Klisto, mpo ye moto ayebaki sekele ya lisumu wana ndenge ezalaki, akita awa na se, atika bisengo kuna na likolo epai ya Tata na ye, mpo aya kokufela biso mpo tobikisama na masumu. Alleluia. Paki wana ezalaka kolia bana Israel Ntango Yesu ayaki kokufela biso, Pake wana ezalaki lisusu na ntina moko te. Ekomaki Pake moko caduque, Pake moko ezalaki lisusu na valeur te. Pake oyo eza na valeur, yango oyo Yesu ayaki kokufela biso na ekulusu. Oyo nde sikoyo Pake ya valeur, yango oyo eyaki na, na Nouveau Testament. Mpo na Ancien Testament, banda na Genèse tii na mokanda ya suka ya Malaki, bazalaki mpe kolia kaka mapa evimba te, mosuni batumba na ndunda ya bololo. Donc nionso wana ezalaki lisusu na valeur te. Elè tokoti na Nouveau Testament, Pake ezui valeur po Yesu oyo ayaki kokufela yo na nga na ekulusu. Yango wana ndenge toyoki ke feti ya Pake ezali louange, ezali pe adoration. Ezali mokolo ya ko louer kaka Nzambe, ya koyembela Nzambe. Ntango tolalaka, makila wana ya mwana ndembe oyo bango batumbaka ezalaki makila ya Yesu. Yango wana esopanaki kuna na ekulusu. Makila wana, yango fo tokangelaka baporte na biso butu moi. Olingi olala kaka, nakangi porte, nakangi ndako na ngai, baporte nyonso ya ndako na ngai, natie yango makila banda na baleto ya likolo ti na ya bapembeni. Olingi obima ndako na nga, natikali kotia yango makila na elonga, mpo makila wana yango ezali kobatela mpe bandako na biso. Alleluia. Soki yo okobombaka ndako no na makila na Yesu te, okobomba yango na, na, na nini? Nzambe, ndeko na nga, bobele makila na Yesu kaka eza kobatela bandako na biso. Yango na Paki ezali mpo na kokumisa Nzambe, ezali mpo na kokumisa Yesu oyo akufelaki yo na ngai, oyo asopaki makila mpo yo na ngai tobikisama na mokolo wana. Tala bisengo oyo atikaki na likolo. Nani na kati na biso ndenge tozali awa akoki kotika bisengo oyo azali na yango, azwa kaka mwana nde moko apesa mpo akufela biso, mpo tokoka kokangolama na Alleluia. makambo nyonso oyo ya mabe ezalaki na kati ya mokili? Alleluia. Azali te mpe akotikalaka kozala te. Gloire à Yango na Dieu. bandeko na nga, Paki ezali feti mpo na lisekwa ya Yesu, kasi Alleluia. ezali mokolo wana fo tokumisaka Yesu. Mokolo wana mingi baliaka banyama makila, mingi baliaka mpe nyama ya makila te mpo epekisami. Ah. Lokola makila kutu esopanaki na ekulusu, tokoki koliaka nyama ya makila te na mokolo wana. Donc fo tolia kaka nyama oyo batumba. Yango wana bandeko na nga, bana Israël batosaka, mais na ntango wana bango vie éternelle ezalaki te kati na bango, bazalaki na vie éternelle te. Donc bazalaki kokende kaka fe ndenge Nzambe atikelaki bango kaka bakendela, ndenge kaka bazalaki kokendela. Vie éternelle eye kokota ntango Yesu aye kokufela biso na ekulusu. Biso nyonso tu tozwi vie éternelle. Yango wana bandeko na nga, mokolo ya Pâques ezali mokolo moko monene. Soki totali bana Israël, mpo na nini bakendaka na bowumbu? Mpo na masumu kaka ya Abraham. Ye azwaki bambisi ya minene, atumbi ya mike, atiaki yango na valeur te. Kasi Nzambe atiaka eloko ya moke na valeur. Soki biso tozwaka bato oyo ya mike mike na valeur te, Nzambe azwaka bango na valeur. Amen. Yango wana eloko ezala ya moke ezala monene ezwaka yango na valeur. Po Nzambe azwaka eloko nyonso lolenge moko, ezala ya moke ezala ya monene, Nzambe azwaka yango na valeur lolenge moko. Abraham nde moto amonaki ke ya mike eza na ntina te, nazwa kaka ya minene. Yango ekotisaki bandeko na biso na bowumbu pendant 430 ans. Alleluia. Mais na ntango wana descendant ya na ntango wana Abraham azalaki na mwana te, azalaki na eloko moko te. Ti bana na ye babo mwana aye kobota Isaac, Isaac aye kobota Jacob, Jacob aye kobota tribu 12 ya bana Israël. Alleluia. Omoni ndenge Jacob asalaka? Jacob makambo oyo asalaka ndeko nde Esau, yango mpe bana na ye basalaki ye. Ye akosaka tata na ye, ah, tata na ye ke ye azali Esau, abotolaki lipamboli ya ndeko nde Esau. Ye mpe bana na ye mpe baye kokosa ye ke mwana na ye ya motema Joseph balie ye na banyama. Nzoka Joseph akufa te, aza na ye na bomoi. Nionso oyo tozali kosala awa na se bandeko na nga, Ekofutamaka kaka awa na se, ndenge Jakob afutaki mabe oyo asalaka ndeko na ye Ezau. Yango ba mama na nga tokeba, tokeba, tokeba na makambo nionso tozolanda banda mokolo ya lundi. Moko na moko banda kozwa penza part na yo po toyebaki na liboso toyebaki te ke pona nini bana Israël bakendaka na bowumbu. Toye koyeba yango penza bien nde sikoyo ndenge tobandi kolandela yango biso nionso ba ndenge tobandi koteya kaka likambo yango. Tika ete to, tozo continuer kaka pe mateya yango po ekosuka te, tokosukisa yango ti mokolo ya, ya, ya sanza avril ekosila, toko continuer yango mutu na mutu zalaka na cahier na yo na bic na yo ozo compter bisika nionso bazo pesa ya ba chapitre na ba verset yo moko ozo tanga ozo fungwama na bomoi na yo ya kondima mais soki oza koyoka kaka ozwaka pontamente te eloko moko te mama okokola ndenge nini na kondima ndenge nini okoyeba ke makambo tozoteya eza ya solo to eza ya lokuta yango bandeko na ngai lisekwa ya yesu eyaki kokangola yo na ngai lisekwa ya yesu eye kozongisela biso vie eternelle Mpo na ntango ya bana Israël, vie eternelle ezalaki te mpo na bango. Yango wana Yesu, Nzambe azalaki te kaka kotambusa mokili, mais alobaka liloba moko te, azalaki na ye kaka na silence. Azalaki kokanisa ndenge nini bato bakoki kokangolama na masumu, mpo na komona ke angelu na ye moko oyo akomaki Satana, ndenge azali kosala kuna na likolo, Yango babwakaka ye na se. Nzambe amonaki kaka ke mutu pe oyo akoki koya kobikisa biso na masumu, faut awuta kaka na likolo. Moto oyo ayebi masumu wana nionso to ndenge elekelaka. Yango namoni atindaka mwana na ye moko, po ye moto asisaka masumu wana, ndenge Satana abandelaki masumu na ye ti ndenge babwakaki ye na se. Yango nayaki po na kobikisa yo na ngai, po tozwa bokonzi ya likolo. Soki nakomi awa napesi nzela na mama Clement. Merci maman ngai na ko moyen na loba eza te naza na rendez vous naza na hopital nazo landa prière na ecouteur Ok. moyen na ganga eza te bolimbisi maman. Ok maman, pas de problème. Papa Israël, napesi yo parole. Papa Israël. Oui, maman. Hein? Napesi yo parole mwa lilendisi mpo na Pâques. Oui, nalandi mpenza ndenge obandaki ata nakotaki retard Sa Nzambe azwa lokumu. Ata toza na misala kasi toujours toza na kati ya mozindo Eh. ya kolanda mateya to ya kolanda ba prière. Eh, na ndenge obandaki na ndenge osuki sa Nzambe apambolo lisusu, Nzambe amona yo lisusu, Amen. Nzambe abakisa lisusu ezangi lisusu kati na yo. Sa napesi Nzambe merci mpo na boyebi. na mama na biso lisusu asisi koloba lisusu sikoyo nzambe amona ye nzambe abakiseli lisusu ezangi sa nasepeli mpenza makasi nayebi balendi ngai nabimaka te tokobanda osolola mpenza makasi makasi balendi eza bajour mosusu tokobanda obima te tokobanda odevelope makasi mingi sa nzambe apambola bino nzambe amona bino. Sa merci mpenza, merci mpenza. Merci Amen mpona papa. baboyebi, mpona bamama. Eza bamama Amen. mosusu baza na baboyebi oyo te, Alléluia. kasi Nzambe asali bino ngolu, asali bino grâce Gloire à ya Dieu. kopesa bino boyebi oyo. Sa Nzambe apambola bino lisusu koleka lisusu. Alléluia. Yango wana mpenza. Merci mama, merci. Amen papa.